Oh Ferre Gola bayokaka ye te, Ferre Gola abetamaka te. Oyo naza na Spotify Premium. Jean-Marie Alenga ambassadeur gaulois. Nayoka Ferre Gola na Spotify Premium. Ba écoute oyo totala oyo. Est-ce que eza ba écoute oyo eza lokuta to eza ndenge nini? Est-ce que bino ba warrior mutu na bino ezalaka nano ndenge nini? Oh Ferre Gola échec ya musique congolaise. Tala dynastie ndenge bato baoyoka yango bien boye. Degre bato bayoka dynastie boye na ndenge ya kitoko na Spotify Premium. Bino no Ferre Gola ayebi miziki te. Bino miziki yango ya wapi bino bobetaka na miziki na bino manzaza makelele kaka. Dynastie DP yango volume 1 yango ono banzembo ezo marche nango très kitoko. Mais komona kino bato ya bakwiti ndenge baofingafinga mosala bango ezalaka kofingaka mpo bazwa actualité bayaka na bango bafingaka Ferre. Awa biso toyoka Ferre kuna Spotify Premium. Est-ce que totia makelele? Bamona bango bayo na ba commentaire kuna na Facebook na biso na Rumba Trap, bayela biso ba musique, bayela biso nde ba capture ya banani, bayoka artiste na bango na version gratuit. Mais biso soki toyoka Ferre na version payant, otala ba différence biso toza nango, biso ba élément oyo toza nango, bino boza nango. Ferre Gola yo toyoka na Spotify Premium, nano oyoka ba go Ferre apesa, bino bozalaka nango. Mais kofinga bwa ba champion eh ba wangila eh bosila soni eh. Tala artiste yango na opesa nzoto, yoka ba nzembo, yoka ba album, tala playlist kitoko, tala Sony Music copyright Hervé Gola Bataring. Papa Hervé oyokisa bango pasi hein, ba biuma ba vida kala. Émission soki soki ya 45 minutes, soki ya 30 minutes, français ezalelaki ye kilo, mais non. Alors azalaka na international te. Azalaka international te. Po international akoloba français ebandeli tina suka. Akoloba ngo. Mais ye azoloba déjà azoluka ba parole. Te, il fallait nasalela ngo. Il fallait nasalela ngo parce que balobaka trop. Il fallait nasalela ngo mpo eza sortie médiatique moko eza tina te, eza pamba pamba. Bonsoir Yeisa. Eza donc sortie moko ya rien. Soki pe ezalaki pe Papa Hervé moto asalaki sortie médiatique, bato ne bangaki mpo baya kosala live. Alors nga mpe na se permettre pe mpo nasala live mpo naloba ke Fally akoki kolobela bandako te parce que azalaka na bandako te. Donc c'est normal, il faut inventer ba basket parce que ye oyo ya kotikela bana na yango. Ba image eza wapi te? Nga alingi bolakisa nga, boloba na nga mpo na YouTube avant naya kotala, avant naya kosala live oyo nake na parcourir nanu na parcours nabeti namona ata concert moko boye oyo abetaki na mwa moko boye, ensuite abetaki su na mwa moko boye, na namoni te. Yango nga alingi boloba na ngai eza na page nini, ezali na site nini oyo ta mosusu oyo ngai nayebi site wana te mpo ngai nakende kotala, mpo ngai na confirmer, mpo nalongola doute. Koyemba kutu déjà mawa mingi. Autotune, auto, est-ce que 58 concert wana autotune aye kotenir? Mais mpo ni kopesa besenga nde mosala makasi boye, ye moto akimaka mbangu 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 soki amoni motu na ye vo ebando. Ah non, Fally, non, papa Hervé alekaka yo. Ah oui, nga nalobi yango, nga. Papa Hervé Gola aleka. Ouais, K20 les gladiateurs. Bagaulois bokota nano. Mais c'est l'artiste. Ah, mais nayoki babi ntimba danger. Asangisi bato ne nyonso oyo bafingelaki bato. Asala recrutement. Oh, asala recrutement. Ba petit wana demeure bakei, bakoki bitumba te. Ngo tabendaki petit Didiston akoki te, ayobenda petit Mpiana. Oh, yango na beat Abenda Junior Mpiana. Yango beat ya répétition na yo. Azosala recrutement komi da kobenga na camp oyo. Biso pe tonga na biso batata kutu te toya nde. Pesi bango condition kaka moko. Onga aigle tya libaya. Oh, onga Onga aigle tya- kogan moto na tembe. Bimisa disque. Oh, tika oloba boye. Donc, ti ya Kiti kobimisa- ti sikoyo eza vide. Sende écriture chinoise eza wana. On Et vous puis, dit- ba sende eza na ba sende na ndenge nini, ba sende ya citronnelle. Oh. On vous dit souvent, ye na, ye pa banga kobimisa album. On me dit souvent que na Oh. Oh, ya yo ponanga. Ya ya ponaki yoko. Mais est ce que oza mpena pele ya solo? Eh. Est ce que oza pele? Yebisanga no, est ce que concert mpena, concert ezala mpena, concert ebetama mpe bien? Est ce que le padre akoyemba na 2 jours wana? Vie nde aza wana, atala da baperformance oyo bavie na ye basala. Donc bato wana nabeta lisolo ya Maison Mère na BCBG, baperformance bavie wana basala na Europe. Ntango oya, eza nango te azodéfier bavie, mais aye nde mpo alakisa bavie ke performance oyo botika, nga na ye na continue yango. Mais est ce que mpe Ntimba bakobeta mpe concert mwa 2 jours? Papa, Elandani. Concert na bimisi mpo ya boma actualité ya baDidas Arena. Oki makambo asali te, image ebimi nango bien, félicitation, mais e malala. Mais babi image yango mpe molili awa. Te, na nsima soki baluki boye, place bapublic ezali, babomi mwinda, mais soki ezongi epai na bapesi. Mais est ce que on a bien, est ce que eloko nini esalaka ke ayeba mpena miziki te, mpo miziki mpena donc? Ndenge nini na CDG fungwama, oyeba ndenge nini osimba te? Na nini? CDG eza ya kokanga, eza ya kofungwama. Ya fo solo. Ezala mobali, fo se ezalaka kokangama mpo kunga bima na pression. Oyeba bien nde namoni image. Félicitation na bawangila, félicitation mpona tomoni image ya concert, mais e atiaka micro boye, malala. Mais sikoyo eloko nini esala? Mais na autotune na poto mpe kuna esimbi te na Arena, esimbi Autotune te. Ezalaki nango siko so performance ezomata te, mosala Mais autotune. Yebisanga no eloko moko boye awa. Ken Pia nalobi ke bande kotinda bango, balobaka kaka bamabe ya le padre, bakosa ya le padre makambo. Est ce que eza solo? Vie Quadra alekaka déjà, lobaka yango, babengaka vie zoba, bafinga vie libandi ya buzoba, mais vie alobaka ya solo ke ye azwaka mbongo na ye, atiaka nge po acorrompre ba DJ, babetaka musique ya bato te, babetaka ya ye. Oh, ya solo? Atiela bato basalaire. Ferre atiela moto te salaire, nga Ferre atielanga salaire. Donc c'est que Ntimba nde wana alesaka musique? Oh, papa, yo ozalaki kuna te, yo omona bacondition te. Nayebi. So olongwa kuna mpo ya mobali oza conscient, oza mpe constant. Kuna bamela mabela bana mibali. Bana na baweti bakoki bitumba te, bazosala recrutement sika, babengani bango. Oh, yango namoni mwana na Janvier. Yango namoni mwana na Janvier akota boye na répétition, abeli ye Janvier. Moto moto atiaka mpe badièse, atubimie koko, ye atiaka badièse. So ma Christine mama leo aloba, ye atiaka badièse eyo. Ah, Timba, donc Timba toconfirme mpena lelo ke bantivaleur wana, ye moto atindaka bango. Ye moto atindaka bango. Talika bona baTV, alobaki oyo yo otalaka bato te, otala internet te, mais ndenge okoloba na GL show ke yo badossier ezoya trop, se kotala un complexe tout fait, non seulement tour ofilme. Nga namona complexe yango eyalaka nde série Le Padre. Déjà azoyimbaka na bamadilu na bagrand prêtre Kin Kester Emenea. Akenda kosela rumba, makambo libandaki ezalaka style local. Bino boyebi yango te, moto apolua misiki na biso eza eti. Malgré bandaka na Congo, banda obenga yango kumba, mais ye ndeni akolobaki eza misiki moko local, mpo nga nayebi ke ekenda, etraversa déjà na bane wana, déjà ekendaka déjà ba ekendaka déjà baoyo babengaka yango nini, ekendaka déjà bakiba. Siko oyebisanga eloko ekendaka déjà bakiba déjà, siko oyebisa ngai oyo abenga yango bongo nde. So ozokoka makambo te, obanda koselaka makambo. Yango omoni as'approprie na Tchatcho, aloba oyo Tchatcho eza misiki ya Kofi Olomide te, donc akosaka bato. Mais ezalaki bongo, tomoni te jour adécouvraka place ya Beti kuna, moto ya liboso abeti aza mama Beti Masikini. Ale bacrée mama histoire oyo mama Beti amonaki nga nde abotami na hôpital, abiki efo bapesi kombo Fali etu consort e yo botama na mai ndombo kutana ebi tipe yango aza mama na TV mama kuki moko boye, oyebi bawayo pena bamapekeleke donc. Mais na bien. Nayebi te, ebi bamapeke, bato mapekeleke. Soki koplace Ntimba na bamusicien ya Congo, babi baplace mpena Ntimba wana, baotya ye kote nini Ntimba wana? So babi baplace na Te, azela so babi baartiste ya musique oyo ya musique ya Congo basalaka babese wana, babengi ye so makambo ya lisango, babenga Ferre, babenga so. So eza mpo na base, babenga ye mpo ya créa babese, acréa babese ya bapasseport. Mais namoni aokanga bafoto kuna, amakasi na bafoto, akangi bafoto. Herman na misi mpe akanga bafoto na bastar ya kosala bato kozala bien, fo kanga bafoto. Herman na misi mpe aki na bafoto. Mais donc ye akangaka bafoto? Akosa Toulouse arevese bino. Mais est ce que tokende na kota entourage? Ebetaka à l'étranger, abi. Est ce que entourage na ye eleki ya le padre? Kuna ekomi likambo bombanda, bawela mobali oyo bokende na États-Unis, osala nini? Mwasi ya ndako awela mobali na mbanda libanda. Siko entourage ya bongo mpena entourage professionnel nde yango wana.